rapport ya oyo tozo vivre lelo. BMTV, bilili eleka maloba na ebele. BMTV, toujours en avant. Bonjour papa. Bonjour. Papa, kombo nani? Moi, papa José. Papa José, naza sur ngai no totala match samedi, non? RDC ebetaki contre Angola. J'espère olanda ye match. Alors papa José, c'est quoi votre avis par rapport ya match? Elekaki ndenge nini, soki okoyebisa biso? Par rapport à match, premier avis na ngai ezali ke match ezalaki malamu mpona togagner. Mais eloko moko ebebisi biso mpona togagner match ezali nde classement entraîneur atiaki sur le terrain. Il fallait entraîneur atia joueur nyonso na poste na ye mpona asala nini? Abeta. Lokola ye amodifiaki classement, azwi oyo abetaka 10, atie ye na 11, oyo abetaka 8, atie ye na 10. Donc asa abomaki déjà attaque. Moye tourne na première mi-temps ezalaki te. Ye moko nde moto ayesi match makasi par rapport à bajoueur aza na bango na terrain. Aza na babon joueur, nazokoka koaligner bango te mpo basala nini? Babeta bale. D'accord papa, merci beaucoup. Alors conseil na yo eza nini mpona coach mpo lobi mardi tobeta retour na mboka na bango, na tobeta na Angola? Retour eza lobi. Alors conseil nini opesa na coach mpo lobi tomeka kogagner bango? C'est quoi votre conseil en fait? Te, eza yango parce pas ogagner Angola, eza nango déjà pete pas ogagner. Soki alingi aréussir mwa kogagner, azwa joueur nyonso, atia ye na poste na ye. Na première mi-temps, aligne attaque ndenge ebetamaka, ndenge atie babolasi nyonso tu na attaque. Ntango azozonga na milieu, atie mpenza kebano na 10 mpona aservir bato baza na liboso, bazwa moyen ya kotia babi. Soki abetisi kaka système déjà yake mutu na moto azongi na poste na ye, asalisi kaka contre attaque ya rapide, lokola baataka baza na rapidité, première mi-temps tokozala na victoire na maboko, parce que na toperdre eloko te. Soki ye azongi kaka bien, aligne kaka baataka na bamédiateur na baplace na bango bien, bakotia bi, tokogagner na biso match. D'accord. Papa na ngai, sikoyo soki bacoach asaleli oyo outi oloba wana, tokoki kogagner bacombien? Pronostic na yo eza ndeni? Te, défense ya Angola eza nango makasi te. Angola abetaki marquage, aboyaki kobima. Me nayebi ke na Angola il faut afungwama, parce que aza na 0 point, alukaki 1 point. Sikoyo il faut afungwama mpo aluka 3 point. Na moment Angola akofungwama, soki ye atie, abetisi marquage moko ezali individuel mais na rapidité nango, na première mi-temps tokoluka moyen totya déjà Angola, tokotia ye pa ata 2, ata 3, parce que soki attaque eza malamu. Merci beaucoup papa, merci pour apport. Kombo nani? Ah, Mbo Mudikisi, hein? Faustin. Ok, papa Mbo Faustin. Ah. Toza na besoin opesa biso avis na yo par rapport ya match oyo elekaki l'autre fois. Bon, match na biso elekaki ezalaki lokola match moko ya collaboration ya deux équipes. Comment? Parce que tomonaki eza na baopposition oyo bi ekoki kokota na part na biso avec Angola. Mais tozomona ke bazokorechate yango, bazokimisa babi wana. Oza comprendre? Ouais. Donc eloko wana vraiment epesi biso mwa mpasi. Ouais. Vraiment. Po tozalaki mpenza na espoir tokogagner, po espoir ezalaki, espoir ezalaki na biso mpo togagner Angola. Mais toyemona ye moment donné, donc bajoueur na biso na bajoueur Angola lokola bazalaki collaboration. Mama, oyo nalingi naloba yango wana. Merci. D'accord papa. Conseil nini opesa na coach mpo lobi mardi toza susu na Bon, le problème retour? na ngai, le problème na ngai ezali ke tobeta match, tobeta ne match mpo eza bitumba mibale. Tobeta ne match na ndenge ya match ndenge ebetamaka po toluka bi. Merci. D'accord, merci Mais beaucoup. Napesi bonne chance na biso moko awa, donc tokogagner kaka. Togagner ata ba combien? Pronostic na yo eza Bon, combien? na biso awa tokogagner ata 5 pese ebele ti. Ah papa na nga, ah kutu tokoki te bongo kuna eloko nini esala yo assurance wana ya 5? Bon, napesi bonne chance na bango, tokogagner kaka. Ok, merci. Oui, bonjour maman. Papa, kombo nani? Kombo na ngai Gedeon. Monsieur Gedeon, soki okosunga biso, opesa biso avis na yo par rapport ya match oyo tobetaki l'autre fois, RDC ebetaki contre Angola. Na asur oyebi? Nayebi yango malamu. Olanda ye mpe match? Nalandaki, mais nasepelaki nango te, nayaki vraiment na Alors. Ba makasi ya mabe. Ok, opesa biso avis na yo par rapport ya match wana, c'est quoi ton avis en fait? Bon, na part na ngai, match wana ezalaki nango bien passé, elekaki bien, mais na suka nde moto edécourageaki nga, po tokomaki vraiment na mposa kotia but, mais esimbaki te. Nayebi te but yango ezalaki anégocier na match yango koma oyo ba but mosusu mpe esengi ekota, mais lokola tosala na nko, bane bakocomprendre te. Nayebi te soki na baentraîneur yango ezalaki causerie na bajoueur ali biso kaka nde basupporter tozala na basusi ya buzoba. Vraiment, papa na ngai, conseil nini okopesa na coach mpo lobi mardi toza su na retour, tokebeta na Angola? Eza kutu lobi na Alors tofaucher déjà epa na biso, tosali nil, tokobenga yango déjà défaite. Lobi tobeta na mboka na bango. Alors conseil nini opesa na coach mpo tomeka kogagner bango na mboka na bango? Bon, ya loba eza kaka Ah, liboso eza nanu Nzambe asunga ate biso liboso, po lobi eza dernier match na biso. So tosali nini, tozala qualifié te. Donc toza na obligé ya kogagner match mpo tozala qualifié na CAN. Alors oyo eza important ya loba eza kaka entraîneur azala vraiment prudent na bajoueur na ye. Bajoueur oyo atia na terrain, ezala teke ba 10 bapesi ye mbongo yango atie bango te. Atia joueur oyo ezaki atie na terrain mpo adémontrer biso togagner, eza bien makasi. Équipe ezalaki bien, mais eza important, namoni vraiment na milieu wana ezalaki faible, en plus na attaque ezalaki faible. Nayebi te, mais biso toza bamédiateur ya kitoko ya makasi, mais namoni bona terrain te. Nabo ntango va jouer mpo ekoma débat. Ye moko atalaka match, ayebi mpe basupporter bayebi biloko ebetaka, mais nde biloko ebetaka lokola tobetaka bongo te. Soki achange classement, esalanga bien makasi, mais défense abouge yango te. D'accord, papa na ngai, yo olobi soki achange classement wana nde ezala bien. Alors so coach asaleli conseil na yo, achange classement, tokogagner bacombien? Pronostic na yo eza nini soki coach achange ndenge outi oloba? Banga vraiment naza mwana mboka solo, jamais nakolobaki yo 1, namona mokie, ata 5 à 0 esalanga bien makasi. Merci beaucoup, merci papa mpona avis na yo. Merci. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa, kombo no nani? Merveille. Alors papa Merveille, toza na besoin opesa biso avis na yo par rapport ya match oyo elekaki l'autre fois, RDC ebetaki contre Angola. Alors avis na yo par rapport à match eza nini? Bon, avis na ngai par rapport ya match ya dimanche, RDC contre Angola, match ezalaki bien, match esepasaki malamu. Eloko moko emankaki na kati ya match wana ezalaki kaka ke tozangaki baleader oyo bakopesa biso sens ya kozala koleka na but moko ata mpona kozala qualifié mpona match oyo koya ya retour. Ezalaki mpasi mpona biso, eza kaka ke leader nde azalaki te. Coach aplasaki babon joueur na terrain, mpasi azalaki kaka ke moto amarquer nde but alaki te. Donc kochanger na kati ya équipe eza kaka ke mpona retour na biso kobeta na Angola, parce que retour na biso eza lobi mardi. Kobeta mardi, donc mardi wana esengaka coach aplacele biso babon joueur mpe tozala na leader moko oyo akoki kosauver honneur ya mboka na biso. Tolingi équipe na biso mingi, tolingi pays na biso mingi, donc toza na besoin kozala qualifié. Donc match ya retour esengi tozala qualifié. Nga avis na nga mpena oyo na kosenga epa coach na biso ya RDC, Christian Sengebemi, faut achangele biso façon ya bajoueur oyo azotela biso na terrain. D'accord. Papa Merveille, donc yo lobi soki coach a changé emplacement na ye mardi oyo, toza na chance ya kogagner. Oui, toza na chance. Alors tokogagner ba combien so coach asali pena oyo lobi? Soki coach asali oyo nga na oloba, donc toza bato moko tokoki kogagner Angola ata na babuts pena avancé, peut-être 3 ou bien 4, parce que Angola banda palmarès ya kobeta na biso, non, atikala jamais kogagner biso. Tokoganaka ye awa, toganaka ye mpa na ye. Donc oyo biso eza important, coach aplasele biso milieu ya malamu, ata batrésor mputu na place, biso bajoueur moko mpe bazala na kati ya RDC, basala biso makambo malamu. Bao bazouta mpe Europe wana, trop de fier, bazosala biso makambo malamu te. Yango besoin ezaka togagner ni match ya retour. Merci beaucoup papa. Alors soki toki na mabele na biso na bango nde tobeta mardi, bongo ezobangisa yo te? Mpo l'autre fois tozalaki awa na terrain na biso, mais tomoni ke tosali match nul. Le fait ke tozolongwa, tozokende kuna, ekoinfluence eloko te mpo na yo? Bon, mpona ngai namoni ke koinfluence eloko moko te, mais importance eza kaka ke soki tomettre babon joueur na terrain, tosalamaka malamu, parce que toza na babon joueur, mais eza mpasi mpona biso to avancer malamu, parce que leader ya malamu azalaki na place. Mais soki mpona nga, je suis vraiment sûr que oui, soki leader azali, akoleader biso na ndenge tokebetela, parce que tomesana déjà, tos'habitue déjà koleka, kogagner bango déjà. Ya surprise, mais eza sûr que retour togagner bango. Merci beaucoup, papa. Papa, kombo yo nani? Giovanni Mukonkole. Papa Giovanni Mukonkole, papa na ngai, nasi oyo totala match ngai na yo samedi. Oui. Ok, avis na yo par rapport ya match ya samedi, RDC jouait contre Angola. Alors toza na besoin ya avis na yo par rapport à match elekaki. Ah, match wana regretter makasi, match wana regretter vraiment makasi. Na coach wana batiela biso, bacoach wana batiela biso na Léopard. Coach wana fallait bazwaka coach ya mondele, mpo coach wana mpena esimba te na Léopard. Ah, esimba te, asali nini? Avandisi Bakambu, Bolas, pourtant bajoueur wana nde babite na biso ya Léopard. Taka tozeli match wana motema moko. Pourtant président de la République azali na terrain, mais match ya tomoni résultat malonga te. Donc coach wana fena vraiment il faut akende kaka. Akende, papa, ke wapi? Ye nde coach na biso. Te, ye pene faut akende. D'accord, papa na ngai. Papa aza akanda makasi, bocomprendre ye. Ye mposa na ye ezaka coach akende. Papa na ngai, conseil nini okopesa na coach wana? Mpo bien ke tolobi akende, ma okende nanu te. Lobi mardi toza na retour, tokebeta na Angola. Alors c'est quoi comme conseil okopesa ye mpo tomarquer ou soit mpo togagner na mboka na bango? Oui, façon c'est so Bakambu banda match wana, en plus milieu du terrain na fafanisa mpena milieu du terrain concernant mayele na ye, oui. Donc so asali kaka bongo, donc tokogagner? Oui. Ata bacombien? Ah, donc wana ya match ya libanda, ata 1-0, tokangaka makasi, togagner. En tout cas merci beaucoup mpona papa alobi. Donc soki abongisi ne kaka bamilieu, atie bakambo na ye nde atangi, tokogagner na biso ata ba 1. Merci beaucoup, papa, mpona apport na yo vraiment. Bonjour, papa. Ah, bonjour, maman. Papa, s'il vous plaît, okopesa biso nkombo na yo? Kombo Lipasa. Ouais. Papa Mbo Lipasa, naza besoin nayeba avis na yo par rapport ya match oyo tozwaki le samedi, donc RDC contre Angola. Alors c'est quoi votre avis par rapport ya match? Bon, tala no match na mobimba. Première mi-temps, donc wana quasiment tokobeta te. Angola équipe oyo toganagana ya pampam. Bakasin baleki trop. Trop pene ya liga. Même si Ngoma na deuxième mi-temps la polisi, moi changement ezali mwa bien. Donc abongisaka nde classement na ye. Abongisa classement, soki bazwi mosala bayebi so baye atala nani nde yango tokoperdre point mpe tokoperdre point. Merci beaucoup, papa Mboli Passe. Alors conseil nini okopesa na coach mpo tobeta retour awa mardi? Alors conseil nini okopesa na coach mpo togagner match? Donc conseil eza ke okoki kopesa na règle te te, mpo anini? Koza première match na ye abeta contre Angola. Ye moko aza coach, ye moko ayebi kaka so bango nyonso bakoki, ayeba nani mpo na utiliser place ke tozwa victoire. Donc abongisa biso kaka nde classement na biso. D'accord, merci beaucoup. Donc papa Mboli Mpasi ayebi conseil na ye, babongisa kaka classement na bango. Merci beaucoup, papa, mpona apport na yo.